Nga na méchant mabe. Tozela mingi, tolala trop na bandako, tosala eloko te. Oyaki kosala nini na poto? Oyaki kosala nini na Europe? Eloko nini oyaki? Oyaki objectif na oyaki nini? Soki yo mpona kolia na komela, oliaka lia komela, ocréer objectif mosusu ya vie na yo. Eloko nini? Kanisa, zala créative. Bamindele baza bazocontrôle mokili na biso, bazocontrôle bapays na biso. Biso tozalaka kolia na kolala, tozalaka mpona kobeta masolo bamusicien, eloko moko te. Mpona bajeune toza na bango lelo, tokotambola na bango, lobi bakoma baprésident ya France, lobi bakodirige biso na Afrique, lobi bakodirige bana na biso, lobi bana na bango bakoma kokomisa bana biso baesclave na bango. Mpo ani tozozwa ntango te ya kotanga balivre te, tozwa ntango te ya kokolisa makanisi na biso te mosika. Mpo ani tosukaka makanisi na biso na Bible, na biloko mwa mike, mpo toprocéder makanisi na makambo biso ya minene? 2025 eza na mpona motu tu oyo aza na mposa connaissance, aza na mposa koyeba, wana mposa o développement personnel. Totika kolala trop, kozela te lobi mpona makambo echange. Yo nde motu fo osala makambo. Longola kozela na vie na yo.